Alléluia. Gloire à l'agneau. Oh Jésus. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Il est vivant. Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Notre rédempteur vivant. La man caché puissant azan Nzambe akotikala Nzambe. Alléluia. Bana Nzambe banso na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masia. Bino banso ba bozali branché en direct de 3W Radio TV Bikamwa. Bino banso bozali branché en direct de Facebook. Grâce à Bikamwa, na lingi na lobela Nzambe na likambo yambo na ngai ko transmettre de la part de Dieu. Basi na Nzambe Dorcas Victoire, Marie de Jésus, na pesi bino banso mbote. Notre rédempteur vivant. Mon santo na Israël na keiko pambola yo, na keiko kumisa yo, na keiko netola yo zali Nzambe. Nzambe otondisama ina katina mombo na mwasi tata. To bonga mipoto yo kayo mokozi. Na ko transmettre ni liboso na bana na bato tata. Na inani mwasi na masumu na ko kite kolo. Na disparaître yo paraître. Nzambe na pikoli monokolo nga masumu tata. Na bwaki, na lati monokono mokozi. Nzambe obengi biso na repentance. Obengi biso Nzambe na bomo ito kango na matobima na prison. Nzambe, to tambola kiloko la bato nyama na kati ya kobunga. Nzambe te kokweye na makolo na yo. Père de gloire, ta parole a dit Jérémie. Jérémie, tournez vos regards. Reconnaissez-moi que tu as été infidèle à moi ton Dieu. Oh Nzambe, on a dit, mais voici, j'attends ma main. Reconnaissez-moi que tu as été infidèle. Je viens ce soir auprès de toi, Seigneur. Je viens chercher ta face, mon Dieu. Je cherche ta face, mon refuge, mon créateur, le Dieu tout-puissant, le Dieu qui a créé le ciel et la terre, le Dieu qui dit, et moi, la chose s'accomplit. Notre rédempteur, le Dieu d'amour. Et nous voici. Regarde-moi ta servante que tu as envoyée dans le monde. D'aller dénoncer le diable, son mensonge, l'impressionniste et mensongeur Père, que je puisse témoigner ta grandeur, ton amour. Et nous voici, Papa, il n'y a que toi qui peux nous pardonner, car la Bible dit, le pardon c'est une puissance qui libère. Nous avons besoin de toi ce soir, mon Dieu, nous avons besoin d'être libérés. Mon Dieu, mon roi, éternel Dieu, regarde, sur la croix, ta parole me dit tu as vaincu. Ton sang coulé à cause de nos péchés, à cause de nos crimes. Tu nous as rachetés. Jésus-Christ de Nazareth. Toye kokweya. Na ma bolongo na ma kolona yo. Yo kela biso ma mo santwe. Tole limingi tata. Tokole la pona likamba mabele. Tokole la pona bomo inabiso. Lobi papa hier. Hier c'était extraordinaire mon Dieu. Mon Dieu. Hier tu as libéré tes enfants. Tu nous as surpris, nous avons été libérés. Père de gloire, regarde les témoignages de tes enfants qui ont témoigné, Seigneur. Tes enfants que tu as montré que tu les as libérés dans le prison, dans les manipulations démoniaques, Seigneur, qui est comme toi, Papa. Nous voudrons t'écouter, parler-nous du début jusqu'à la fin. L'obélabition Zakomba, Zambé, to simbi lobo kona motema, Papa. To bonzeli o motema Nzambe, kamata motema na biso tata, Nzambe to lingi to yoka yo. Nous voudrons t'écouter, Seigneur. Parlez-nous, Papa. Car la parole dit, c'est la parole de l'Éternel qui libère, c'est la parole de Dieu qui guérit, et c'est la parole de Dieu qui sauve. Nous avons besoin d'être sauvés. La Bible dit, tu fais grâce aux humbles, et nous voici des pécheurs. Moi, comme une femme, la première femme pécheresse du monde, Seigneur. Toutes les péchés, je les commises. Et je continue, mon Dieu, mon roi, à pécher. Et pitié, j'ai besoin de toi, Seigneur. Nous avons besoin de toi. Nous voudrons voir ton amour, Seigneur. Papa, tu es fidèle. La Bible dit, tu es le même. Hier, aujourd'hui, éternellement. Tu es juste. Tu n'as jamais été injuste. Satan. Libère-nous, Seigneur. Papa, tu nous as promis le Saint-Esprit. Ta parole a dit, tu nous abandonnerais jamais orphelins. Tu enverras le Saint-Esprit pour nous donner l'intelligence et la sagesse. Seigneur,
Seigneur aimé, voici, c'est à cause de ton amour, c'est à cause de Saint-Esprit, car la Bible, ta parole dit, poussée par le Saint-Esprit, les hommes ont parlé de la part de Dieu, les hommes ont reçu Jésus comme Seigneur et Sauveur, poussés par le Saint-Esprit, les hommes ont eu le courage et la force d'être libres, de dénoncer le ténèbre. Ta parole a dit, le ténèbre et la lumière ne peuvent pas cohabiter. Nous sommes là. Papa, nous voudrons être libérés. Libère-nous dans les prisons captifs. Nous voudrons être libérés. Jésus-Christ de Nazareth, ta parole dit, tu es venu libérer les captifs. Bisho lelo tata nangongo nzambe. Simanako kamalobano tata ateko za la miniti zomi ateko za la miniti tukumi bale tolingi toyoka yo tata du début jusqu'à la fin bobele yo na disparaître ou paraître na pikoli monokoranga masumu na bwaki na lati monokono nzambe papa so na transmettre peuple na yo monokoranga ya masumu ya pasi papa ya solo ya mabe ekobota kufa peso ki okolata monokoranga o transmettre biso tobiki. Merci Nzambe papa na beteli o maboko. Papa, la pression, merci, la yambi au Saint-Esprit. Saint-Esprit, soyez les bienvenus, l'Esprit de l'Éternel. Saint-Esprit de Dieu. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur vivant. Amen. Merci, Seigneur. Merci, El Shaddai. Alléluia. Azan Zambe, akotika la Nzambe. Abonganite Moses sinalikolo azan Zambe. Yango na bana na Nzambe banso na pesi bino lo sako na pesi bino ba shalom. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant. Bo pambola mabasali na Nzambe basi na Nzambe na pamboli bino bo pambola na pesi mbote na bato banso na kobosa na te moto na yambo papepa yozali na pesi mbote excellence na bosa na te molonga nino mama et pa yozali na pesi ba shalom lo sako. Na pesi banano pe na pesi bakoko na yo lo sako banana une heure avec Jésus ba pas so bo landanga en live na le bete na ligibino mais Jésus Christ vous aime plus que moi, il vous aime beaucoup. Bana une heure avec Jésus en direct na 3 W Radio TV Bikama. Jésus Christ vous aime beaucoup. Il vous aime beaucoup. Moi aussi, je vous aime. Zamba Lingibino. Bande Kolanga Banso Bozala Kata RDC de partout. Et Pay Bozali na lobete Zambe a Pambola Biso. Tozali Kopakata na Lombango Bana Zambe Ponangonga. Ponangonga Mama Nabino Bopesanga ka 20 minutes na transmettre de la part de l'Éternel. Jésus-Christ est Seigneur parce que l'Obipe Moussala. Yango wana de la prison à la liberté. De la prison à la liberté. Bana Zambe to Kangami na kata prison. Tala lelo ndenge tokomi ko yenga yenga. Tala lelo ndenge tokomi ko tuna tuna. Tala bomo na biso kimi ezalité. Na mabala na biso kimi ezalité. Na bana na biso kimi ezalité. Na misala na biso kimi ezalité. Na ba santé na biso kimi ezalité. Jérémie 29:11. Je vous ai créé pour le bonheur et la paix, la joie et non pour les malheurs. Lelo malheur e uti wapi. Toyoka bateme bele qui m'a trahi. Bandeko babolingo qui m'a trahi, Toyoka Kiangobana na Nzambe, mais Aneo Ezali, lève-toi et sauve-nous. Lelo toko zinda pona nini, tolalisi et pongi. Moko kisina bilaka toyamba qui est comme Seigneur et Sauveur. Ana Nzambe passion, passion. Tango nazo kamata mateyo tokote ya wanga mama na bino na zongi siango na koyoka. Na koyoka bana mibali bana basi ndenge bako dénoncer zabolo mawa. Natali na lobi Nzambe. Zambe lilobane ko sakate. Lilobane lobi mon peuple est détruit par l'ignorance. Faute de connaissance. Okolanda bobande ko babolingo tali. Eloko moko kako eko boma mokili lelo nini. Eloko ko boma mokili kaka convoitise. Bande ko babolingo tata tie liboso na biso. Atie bomo ipe kufa. Atie bénédiction pe malédiction. Moto ake kopona bénédiction. Alobi na zui. Korbonanga. Njoka kufa. A cause ya nini? Convoitise. Lelo toko kana basala Nzambe bako teya. Biloko mabe. Tolo bango mabete. Po Nzambe alobi siko nga na sali po mwana bimawa. Soki mwasi akotize mi mwana bimawa. Eloko nga na sala ngo po nini ezala na matière. Matière oyo eko créer mwana. Nzela nango yango yo oyo ekoleka boye kozonga bo motalobi etumbaye. Motalobi etumbaye biloko malamu yanga kolia yango yo yakamati monoko kaka moteke kotanga na monoko
e bandi boni kaka mbala te tato akabati biloko ya kitoko yanga kolia toyoki lelo na bato na Nzambe balabi tala biloko malamu ya kolia yango yo okio mais tozo kene kaka si le fétichisme bo yo kanga mo mama bilonga na loba ya moto mosusu te bande ko bogoka ndenge nini ngana kotisi moto bondoki likolo ya kokamata monoko boy kolia moteke na monoko ya lobina lia biloko ya malamu nde yango yo na sepela akokalanga mwana zai misuni oyo na yango be na monoko boko yo keloko likambo ebo miboka etata likolo ya ignorance botalaka batata lelo ndenge mbebo ekomi otali mwana mobali mbebo ekomi lokola tie luza lèvre bande ko babolingo tali bobi nango de naturel kende kuno yoka alia kinine ekomi se mbebo tala photo ne ya 10 ans tala photo ne ya 700 ya 7 ans tala photo ne ya 10 ans mbebo ya laki lolengo wana tata osusu moni akota koma na angine periode wana kake zongaka tibotiki nyoso mondela lobi tata to soigner ope to kokite kende nano na bokoko nzokande ya bongo te likambo moke ya yoko bika zongela be tata yaka ko se repentir bande ko babolingo ténèbres bato baboyi bato bakoti prison likolo ya nini mbebo ekomi bopo nini oliaki nini boloko yango wana ti lelo ebele bana kata boloko oyo bamibengi baspecialiste parce que kolia eloko wana ekofute na lolenge akosakana te lia pe ata ya lolenge no ya ajino akolia ya mibange po mobange tanga okabwa mitiki alobi okio kamata nyonso yango tata kumba kende na yango boki likambo oyo yango na bana na Nzambe to yoka likambo oyo nga Nzambe pakolinge pakola na bi mama yo moto ki spécialiste ya makambo avaye di diable mbula zomi na libua na moni bana na nga mibali ndenge okosala bango me yo kende yo kufate yo mela poison meli poisoni bana na Nzambe soki okutana na Nzambe tenga na kutana nga bimelanga solo lobino na mona ki emete mira ndako tremble za komba bimi alobi mama yoka fungola motema o nyoso yako sana kata chambre yo lobi les murs les oreilles le kutao ngana yake omona yo o nyoso yako sala eko bima totanga yango bande ko babolingo soki pe bolingi lelo totanga ngo tokutanga oko kendo lukaka ba prophète yako prophétiser langa prophète wapi ako prophétiser la yo zakomba koloba français lobi il parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre prophète wapi tata oh telinga na lukaka ba délivrance oh moi j'ai des esprits qui est en train de me tourmenter quel esprit est tourmenta yo fungola motema tata fungola motema nganza kombatenge pakola mabi kendeo bana nga bana prison kendo fungola bango miso kendo bimisa bango na prison bimisa bango na molili moi si na Nzambe Dorcas Victoire kamatela biso Esaïe 42 verset 6 à 8 bande ko babolingo wana nde likambo tata maloba na ye oya pesi biso na kata semaine okitoko kinela dimanche yango wana ngala lobelo likambo moto te na kolobelo be likambo ya ngai nini ya lakyo salima moi si na Nzambe kamata tokende bandeko babolingo to bima na boloko to profita to kalikambo yo to bima na boloko to tala boloko nino biso to yali nango condamnation mibu boni boloko ya monene boloko ya moke boloko spirituel ya monene na moke ya lakate to yoka. Merci maman Kopé Sanga Maloba. Tozui makomi mosanto na mokanda na Esaïe 42. Pour bandi na verset 2 na tango nom de Jésus. 42 verset 6 à 8 maman. Abolim bisiba na Nzambe. Merci maman. Na tango nom de Jésus. Moi l'Éternel, je t'ai appelé pour le salut. Et je te prendrai par la main. Alléluia. Je te garderai et je t'établirai pour traiter alliance avec le peuple. Pour être la lumière des nations. Alléluia. Pour ouvrir les yeux des aveugles, pour faire sortir de prison les captifs et de l'air cachot ceux qui habitent dans le ténèbre. Je suis l'Éternel, c'est là mon nom, et je ne donnerai pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. Amen. Ok. Je ne donnerai pas mon honneur aux idoles, ni
Akopesa gloire n'est pas na motote ni na bikeko. Akopesa gloire n'est pas na motote o. Bande ko ba bolingo botala lelo zabolo ndenge akumbiliswa na esclavagisme toboyo bika toboyo bimana bo ungu na kati esclavagisme tala tata koloba lelo to na kati ya pasteur na kati esclavagisme to kamati zabolo to lande to ko vanda na makolore bu tata moto kamati alandi zabolo ko vanda na makola zabolo bu alabi mwasi na ngatala ninga komi mutu li bu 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 ngana juawa moto ko vande pa na zabolo pe ya ko vande pa zabolo zabolo ko la kishoke ya ko bomayo ba ebisio boye bandeko mission ngana sali pendant 19 ans la monde de la sorcellerie natali saki moto kena ko bomona ko bebiso mobali pa ya bona ko bebiso moto ya kwei kakakala nga mwana Zaire lopende akwei bu ngai wana chouchou bébé mon amour mon cœur je t'adore mon bonbon sucré okoka tata okinengo na nyomola mio amiti kialobe okyo na lukaka na zunde onde suka na mwasi bongo mwa bololo nga vandine na ndako ya fungolela na mbanga ya kokana na kalanga mwana Zaire abenga nga mokoloni mon bonbon sucré etumbaye bande ko babolingo boyokili kambo moto akeko vanda na makolona zabolo zabola sale makambo ya kanisi makambo ne sengo nzokande esclave to boinza komba to kei ko vanda bande ko babolingo zabola ki na manevre teke ya ko lakso kaye po frappa yo moto na lokuta ko lakso bebi kongenga alobi yaka kamata nyonso yo soki olinginga na salelo nini okyo wana mama sepela alobi etumbae mwana nanga babali epenza na mobali ya solo millionnaire boko mona te motuka sombeli biso nzokande mawa participer minyoko nakopesa bino mwa témoignage mokuse po tobandi na retard boyoka bande ko babolingo participer mawa to bima na esclavagisme na nzambe yo kamata mo bimba mwana no mopiko yo pesi ye kaka pona bozwi ya mokili tata tata langa pe yo wana vandi okolela olobi nzakomba ngana olando oyo bandana ye ebonga te kaka pasi na kosuka wapio ngayoyo tata nana yebiso pasi na pasi tala ba moninga eka mwa mikolo me pas 2 ans bomoni o Jacob de Jésus zamba pambola yo Pana na zambe mitale pa yozali oza malerete o. Timote mutombu wani oza malerete o Jean René. Bande ko babolingo. Papa, nana yebisu Bande ko babolingo nana yebisu oza malere. Elali wani meme papa lubele mame elali nana yebisu bino boza ba malere. Mokile mona bino lo baboza ba malere mesuki bwana Yesu bino nde batwa malonga na kalanga mwana Zai boko makamonyo so na kina esengo ndako nini ya nganga onga na kota kina na bilamba na nzoto bandeko ndako nyoso na kokota ya nganga na kenda kokota na mwana ndako féticheur mwana moko ya jeune bandeko babolingo na koti motaka la bu na komaso banga déshabillez-vous madame s'il vous plaît. Vous ne pouvez pas entrer ici avec les habits. Les habits, ça reste dans la chambre de l'autre. Déshabillez-vous. Bande koba bolingonga wala na kolongola kabilamba o na bijou na kina nzoto na kolongola. Bande ko tango ne ko vanda liboso na mwana mobile na ngbanzami, mwana mobile ya talanga na elongito sololane akotala ngo bekuna. Akotala nga nyenga na bitata. Pe yonganga talanga na misote okotala wapi boko kalikamboy. Lobe muni motora motuka koleka olobi karanga mwana Zaire tala yo na basoda nzokande mombondo yo komi mwana lokola yo moto pamba okomi mwana lokola yo elokote nzoka yo moto ya na Yesu Kristo mwana Nzambe atole mwa lipa omeli mwa koka na Yesu Kristo yonde moto na solo oh Yesu masia mwana pate yakae kita lelo mokile sosola Pana na Nzambe ton contre esclavagisme ya nini tata sala ba business balemba avec Yesu zonga na makolo na Yesu botala bato bakende ki rapide bato basotaki misusu bazwaki mbongo na bango na bonganga te abomi moto te o mayele a moto ki na ye pasi a organiser bien a réussir na kotisi bazabolo meke o kotisi bazabolo meke
na kati na yo lelo kolela. Oh Yesu Kristo masia mwana mpate. Mais tala nenge tata koloba biso polele toyoka. Esclavagisme mo lelo toluki biso moko. Lelo to komi esclave. Tande ko babolingo soko za moto na mbindo. Moto na masu oko sa bibeko te. Oko tambola koko vivaka na makambo zakomba boy ozali esclave na zabolo. To boy zabe. Tokeye pa zabolo. Ne bandele ya kola kisobi sengo. Ya kola kisobi lengi. Omela mai sukali. Olia mosuni sukali. Olia etabe sukali. Mesima na sukali. Moi si Nzambe tangela biso mukanda na 1 Corinthiens chapitre 7 maman verset 21 à 23. Oh Shilo. Nzambe ya kahu. Bande ko boka mingi to mitie na pasi pe na mawana minyoko biso moko tondimi meteo ke esclavagisme ndenge to koti yango na kozanga koyeba. Esclave, ne t'en inquiète pas. Ok. Mais si tu peux devenir libre, profites-en plutôt. Ok. Car l'esclave qui a été appelé dans le Seigneur est un affranchi du Seigneur. Ok. Banana Nzambe. De même, l'homme libre qui a été appelé est un esclave de Christ. Ok. Vous avez été rachetés à un grand prix. Ne devenez pas esclaves des hommes. Amen, maman. Boko kabandeko. Bandeko babolingo oki wana zakombalobi yo esclavagisme na lipa na zabolo yo mona kate abengi les hommes. Alobi zala esclave na zakomba. Ate ko umela boni humiliation ekoleka pasi minyoko zakomba ko telema ko défendre yo ako justifier yo bandeko babolingo. Banana Nzambe boko yoka motuna wana tata atuni alobi atuni na mituna na miyano alobi alakisho pe na bwanya alakisho na epai wapi yoko telema alakisho na nini oyoko sala bandeko babolingo patient bandeko babolingo patient tata moka bengi ngaza na yuki alobi mama grâce mwana nanza mosi na Nzambe mama Nzambe apambola yo esengela kinga yo na yo kayota après avant 7 ans ya vinanga. Alobi ma soeur incroyable mais vrai na kepa na nganga pona lukalikambo nanga nganga koloba nga biyela nga suki ya mwana force na yo na sekelo na makambo so na kopia na mwana lokolo lobi mwasi na yo aza makambo makasi mwasi no compliqué lokwa bobotika mwana moko yaka na suki ya mwana mwana zaki na âge en 9 ans mwana mayele mwana koloba mwana koli kitoko tato alinga mwana ne suki atune papa suki ebongo suki esala ni abi mutu ya mwana wana ndesika na okotsa makambo so ekuvanda bande ko babolingo boko kelako boyo kali kamboyo akena suki ya mwana atuni mwasi abit mama ya pona boye pona bo tala kaka pona boye pona alobi etumba nani yo nani ngayo yo abinganga mwasi matata suki na mwana kumbi suki kwa simanambula misato mwana komo tanga soyo epilepsie malade ndeke nganga swana bi motone ya normal na lokote bakumba mwana bakena mwana tokena bokoko na mboka epai wapi bakena mwana tina simitiele na mama mwana epai wapi mwana lelo avandeli bango na kati na mboka yuke kizengi yeza soki ngana lobike kizengi bo peut-être pour référence mais ngana mwana kizengi za lokola injure mwana koma bitanga soyi na chiluba babengi chilengulengu bosoka likamboyo alobi ma sœur oyebike ngata mona vandaka nakomona mbongo mwana na ndenge kokota ne osala ngabi chochen ndenge ezali me mama grâce depuis ote likambo mama na kolela moma ina misu ngabi tata likambo lokozata mala mono bango na ngomba te tata po lobi kuna bandeko no o bango sala likamboyo bakene pa nganga suki bandeko boko mwana likamboyo me boyo kaseki ye grave mwana kaka moko mususu akoyate basi bayokoni shikona mwasi po abima libanda bo tata mwa mibale libanda po ba minganga balobi point comme bango bakoyaka na minganga mokili point
il y a un médecin par excellence. Voilà, pembeni, bandimi. Moi, ça comme autorisé, mobile qui est libandao. Bango bavandika na chilengu lengu wana. Boko kalikambo yo bande kobo ki boloko yo. Tango yo vandi na mwana ya situation bongo. Mwana pe ya mwasi makila kaka wana makambo nyonso mafia toilette kaka wana bandeko oyo prison te. À cause de quoi? Fétiche. Pona salanini nakoma moto na mbongo. Toyoki awanza komba alobi nini bandeko babolingo. Likolo ya fétiche. Bandeko babolingo lobi to tanga ki likambolo. Bato bake koluka fétiche. Fétiche ezanga monoko. Fétiche elobakate. Fétiche eninganakate. Fétiche etambolakate. Moto lobinga bandeko. Fétiche wana zala moto akomisaka bato mokili mobe. Akomisaka bato kolon. Moto nyoso. Mais famille longwana nona bo pauvreté te. Moto akopesa bato musubo mengo makambo nyonso yako bandana na bakoko lone ba nokone akokisana note libote nezo a million ebonga obe yo tata mama ngala loba mingi te mwasi na nzambe kama tela biso likambo wana toyoka na piso mama ndenge zakomba kolobela biso likambo na bikeko bato bakyo kimelango mama biloko bizangi matoi biloko bizangi miso biloko bizangi koyoka mwasi na nzambe mama okotangela biso yango mama Dokas ezali na pisome oh la la mwasi na nzambe Dorka na pesa ki yango Oui, maman, merci, maman. Tozana Mokanda na Pissom 115. Voilà, 5 4 à 8. Voilà, maman. Tanga 4 à 8. Merci, maman. Natang au nom de Jésus. Leurs idoles sont de l'argent et de l'or. Elles sont l'ouvrage de la main des hommes. Elles ont une bouche et ne parlent point. Elles ont des yeux et ne voient point. Elles ont des oreilles et n'entendent point. Elles ont des nez et ne sentent point. Elles ont des mains et ne touchent point. De pieds et ne marchent point. Elles ne produisent aucun son dans leur gossier. Il leur ressemble ce qui les fabrique. Tout ce qui se confie en elle. Amen, maman. Bandeko boko kalikamboyo. Lobi na kotato la bino litato li ya mesekebe. Grand marabout sénégalonga mabana bino na kendeke pano aningisa ki mokilio. Oya pesa ki batoloko la ba yasera la fat pouvoir puissance. Batoloko la ba Mitterrand na kata France a kotisi maraboutage. Boko kandenge ba lela ki kebe mokili mobimba ba drapeau etelemi République d'Éthiopie, République de Tchad wana ela kinani isenabre ale République de bandeko ba bolingo botala ndenge batata wana ba kolela nzambe na bango akeyo nzambe ya pesa ki moto ekeko ale be pa nyonso yo kozala ata avion ekweyo yo kufate me wapi lelo ya serre ye moko pe mokolo makambo bokoyoka ngana kolobela bino yanga na medaille yanga o ya pesa kinga medaille ya kobimisa misolo o solo na medaille lobi na ke kuna so na senge ota ba pesa te bokoyoka lelo keba kenda me bokoka na mokolo moto ya kufi medaille ndenge na sali na kumbela mwasi na yeo bokoyoka bana na nzambe bana na nzambe boyoki wana mwasi na nzambe auti otanga maloba bongo profession bino boko linga elobela kabino makabo kendo lukaka bato okinenge nza komba lobi na mokanda wana alobi bato baboyi ko kanzambe bato bakokwela bato amokili na bikeko esala bango yuko sakana na mama kalanga mwana zaite na lobi na yo ebite ke mama kalanga mwana zaite mutasala kanga boyena zala etumba biloko bizangi miso biloko bizangi matoi bizangi monoko bikotambola kate telemi ekeko gba ekeko etelemi lokola dalapo moto akoyaka na ekeko wana ye singa na yebi moninga moko azalaki ekeko evanda yayaka kofriri ye misolo mbango
Ce qui est kolobi le long ngombe mobimbe lale. Bakati kingo bazindisi na mabele na makila na nyonso bakundi bon. Pona mokolo wana akopela. Ce qui ngombe mi bale. Etumbae. Ngana zana moninga na boka zaki ce qui lobi ngombe mitano. Babomi ngombe mitano abato bakati baena ngona ndakole butu asali makambale atindi mituka. Akina bakamionete bokende fino bokende na maya maluku kuna na flavor maluku bwaka yo zongabo yaka na mayo ya njili kuna bwaka yo lekabo kende na maya kalamu wana bwaka tanga ko bwaka boyale mbule noki yoko ka maya kalamu emeli boni o mibale ususu akina ngando na ye na pipinye wala oka ngando abimaki ameli moto kali ngando moto mobimba komera ko kwa bato tanga ngando na bimia ameli moto ale ya sali succès boko kalikambo. Si la tali sabino même na batata na ba piscine. Na batata na piscine, il faut moto adinda. Aussi bon mona moto na piscine. Moto na piscine bande ko babo lingo mwana batako leko aselemuki akwe na piscine amelima ya kufie pai wapi elima no akana piscine akui moto. Elima kui moto. Etumbae. Bana nzambe. Tata ye alobi eza mama grâce kalanga moto na lobi likamboyo. Dorcas Victoire moi c'est dans Zambé bandela biso susuli kamboyo po etebele baza wana oko talanga oko bongisa pesa rendez-vous na Paris na Marocain wana moto na lokuta moyibi mama na peso mal batangela biso subuko wana. Merci maman. Tozana Psaume 115 tobandi na verset 4 na tango au nom de Jésus. Leurs idoles sont de l'argent et de l'or. Bokoka. Elles sont l'ouvrage de la main des hommes. Elles ont une bouche et ne parlent point. Elles ont des yeux et ne voient point. Elles ont des oreilles et n'entendent point. Elles ont un nez et ne sentent point. Elles sont elles ont des mains et ne touchent point. Des pieds et ne marchent point. Voilà. Elles ne produisent aucun son dans leur gosier. Il leur ressemble ceux qui le fabriquent. Tout ce qui se confie en elles. Amen, maman. Okoloka. Lolenge mokona oya sale keko wana fabriqué yango na yoyo keiko se confie ne keko pesango confiance binomi bale bokokani o. Bana nzambe nazo pesa bino moi témoignage moko na mokuse. Okolandanga très bien puisque ekosunga yo mwana na nzambe. Bana nzambe nazalaki na copain moko na kolinga ye makasi. Copain wana na kotisaki na kati ya système. Tango na kotisi na kati ya système melami na kati ya système na ngalaki marié père de 3 enfants. Avant de moi, c'est 13 ans à mariage. Bako tanga na moi sina ye na université basilisi ba ki mema batanga ki na Louvain wa bazongi na bango bavandi azuma poste ne a bien moi moke na contribution bazo mene vi na bango mala moi na mobali ata la pelouse alobi pelouse oyo na ratate fo na ramper na pelouse aye na epe pelouse emeli e vandi. Alors asakane très bien na moi sina ye akana problème na moi sina ta soki mokete bande ko babunga na ki soki na lingi mobala libala na oki mbanga ne fungwami alobi j'aime ma femme, voilà ma femme ngala bi okyo zilo komona na ki ko linga te oze ko lobalanga ma femme mama kalanga ti chez moi ma femme ngala bi etumba e tatoyo tata e tata bande ko babolingo pasi mo na motema moi ça bato kuna salinga eloko teo ngana ko yibaka eloko na ye pe eloko ne ko kumisa ye moi so wana ya komi monguna nanga ale ngana bandi travail manuel bande ko babolingo boyoka tango na sali travail manuel biloko ezalaki mobali wana na discipline nango o moi sina kwa ki ko santate moi sina komi ko sentir. Ali na kabati ba portable misato na sombeli bana basimo ba portable misato nabi ale banda ko benga kuna numero yango bo sukuma mwasi wana penza tongola e penza mondongo
polo bane bolole mobali no eske mikolo ya kasusu atusha kata yo ngana sina kangi mwana mobali wana zui semence ne na kenango quelque part ba kumbi yango ale direction kaka ngai kuna ikeleve soka lingi kabo je suis fatigué maman attendez fatigué tumbaye moi ça komikanda allez ngabi lokola kuna nanda kuna tune ngabi mobali yango komo ya langage komo changer oh ngala lukaki langage komo changer makalanga. Mais cette femme-là, elle commence à exagérer. Les camboni, les sous-tata. Tika mwana batona ki menyo soya ya la kananga. Ok, nga la sina sali li kambonanga. Côté à mobali na sa juye. Allez, kuna kimi ezangit. Maman, comme agité. Habitika mwana mwasa batope okokumi saka etata boni boyo polingo tumona mwana batoponi. Ah non. Akulinga ko fosenga pamba. Tout ça. Nga bikolo nga na ko kakuna susu gute. Nga bikolo be pana yo. So na se pana yo force tikotake. So kina komi kune elo kote. Oko kalikambo. Bande ko ba bolingo travail manuel motakoti chubu. Kuna ekomi nga na bi okyo. Makambango ya bien yango na kozela. Bande ko tata wana tangwa kolobela nga boy ngana ko sala ko na kokotela mwana mweso kuna okay nga promotrice mokolo makamone nga yo promoteur boko kali kamboyo nakamati bana baso na bando sukuma mangabi bono baneta la bololo mikolo kangana ngaye mobali no mikolo kangana nga mwana mwasabi na kufi bande ko babo ngoso ki monguna linga travail yo il faut lukaye ba point faible no mokolo wana mikolo wana likambolo ninyo okoka likambo nza komba ko babi ko za l'exposer te liboso abato ko la kisabato position note oza na faiblesse oza ko la kisate o ya mwana zamba pambola bino bana na nzakomba atalika mangwe ko salo boni yolo bisekele ya motema yanga na nzambe zamba pambola mwana mwasi abrana miste wana yembi sekele ya motema sekele ya motema nanga na nzambe nanga oki kufa bena sekele no na motema na nzambe na po oyo ko yebisa likambo mama aya kokonsolo nsoka ne yende mokolo makambwe boyoka tango ngana sina travail kuna na ndako oyo bandeko ndako wane bebisani susi na ngeza lakini bongo potata wana mbanga na kika mwa mafame karabi objectif na ngabe mwa swana sukuna ko zo mwa swana ndengeni na kena mwa swana na tourmenté mobali ne koto na kangi na fini eloko lisusu kuna simbate soki ya pusani bo akolo balanga lobi mama kalanga mais ngabandana bala mwa sina nga mama jamais vina oke monoko solo jamais vina ka mwa sina nga mwa solo ko bimana nzoto elo me mikolo ngabi okyo nzoka biloko ngana ko tia mobali na nzoto ko kende tango lingo simbe bala eko kota ye akomo bima mwa ntolo nyoso tu na poni boyoka objectif na kinango kende pe akendete kabitata besoko ko kamoto tina ba solo nzoto libere kaka tata be basolo wane ko indisposa motote mama kalanga menga na libera boyete ngatango ngana tusha ete boti mbula mobimba mbula mibale soki na ko tusha ete akokende akokanga bisakane akokende bokoka mwana mwasi palobi nada non pode obrigado Jesus bandeko alobi nada non pode minha filha Luísa essa dona falou não pode sair nessa casa, não pode Luísa. Deus seja louvado. Bandeko babolingo passe. Nga motema kaka. Me boyo ka bandeko babolingo na yeko luka na sali bankete. Mwa bana basi nini obako fekata ye o yako lelela. Na yeko tuna kamara nanga moko. Kamara wana komone ezalaki Yvonne. Non, Yvonne te komone ezalaki Agnès. Bandeko Yvonne wani mukele nga ku George akutwa mpanda akubenesha. Comment les alaki Agnès comme ça ngalobi mama mwesu ona kolela mikolo mama akolela moete mai na miso mobala zongo toucher te mobala ko bango kuna solo mobala kumko kima mobala kimiti na chambre mobala bimia ko na chambre mosusu
siko bana mo balako kini ko evana bina ngatala mwana bo mwana ngabi ya solo na sali na lolenge na bandeko babolingo pa na eko zo mwana moko tango na eko zo mwana moko bandeko babolingo boyo kanga bien mwana wana ya mwasi akia koloba na ko solo la kana tie ko bisa bime mwasi ni na ngwa turbulo yo na moni bazo bima na mama kalanga mwana zai na zo mwana lokola mwasi wana bazo bima ye pa ko bisa bi kalanga mwana zai minka kalanga mwana zai na ye bakaiti ngane ba kalanga mwana zai très bien yebi kalanga mwana zai na yebi bien soko dingi zela na ko yelo ba photo bolanda nga bien bana na Nzambe mwana wana ye tangwa yelo bi mama na yebi sependa na yebi yo siko azolo ba pwandi ma ba photo orki kabali nga na sali akena mwana wana to bimi to zu ba photo batie ba date ya lokuta ya mwa ba kala ba photo abi on mona na yebi sa ko yo ndi bate pili nga mamo ya lelanga fort maman nga na yebi bien eloko nga na koyebisa yo kanga bien mama soko lingo perde mobile note luka mo esika kota na yebi mwana mwasi moko fato aza béninoise avant na bon marché wana somo mama soko kei yaka na biloko kaka bia moto soka selelo yo kotia kaka soko teka kesile le tata ko ya kaka na ba gentesse l'essentiel car moi mbala moko chou mwana mwaso alaki koyeba Nzambe alobe tumba na kopé de mobile na mama to kende boko yo ka fétiche béninoise fato bakende ba pese mo eloko bia moto poasala nini akanga mobali asakeyo na vanda te esengeni ngapena kendo luka tango ye bisingalo bi mama kalanga mwana zai chochen ndenge ezali c'est parti abimi na bi fatwe bakoya na motoboy ale sala biloko wana mwana mwasa ke boko yoka abimisa franga $3000 fato abisa lobi mama ndenge ale asoko lingo récupérer pesa mobali no ayi na libanda kune pa ya kiamona pesa solo anyei kuna azonga mama biloko nga na kopesa ka okochango ka mbala motoba soa bino na tata mbala motoba soki kaka okomona yo moko ko vivre alobi mama nga 3000 na ngoti même si on sait que 5 000 na copia pour la mobile nanga ta 10 000 ata 20 000 pour la mobile nanga ta 10 000 ata 20 000 ande ko boyo kangai ona ko bisa bino yali anga pe mwana mwasi na senga et pardon akota ka komona été pour la respect na senga et pardon mobile na za susta uti ko faya 6 ans ande ko ba bolingo funga ba to ino mara moyoka mwana mwasi bandeko babolingo mwana mwasi ayebaki kisite mwana mwasi ayebaki kaka Nzambe na ye mwana mwasi asaki kaka lo sambo mwana mwasi bandeko babolingo mwana mwasi akei komitika l'esclavagisme ya bozabolo epa biloko bizangi miso biloko bizangi matoi biloko bilo bakate bibujakate alobi ngefona prouver mbando ya kimise wa pikole linga mobali nzoka nde mbanda wa pikole le mobali mbwa kopale Nzambe oyo zana ya leki ye mbala mokama na mokama Jésus Christ Seigneur Jésus Christ Seigneur bien-aimé quand la parole de Dieu il nous dit garde silence. Moi, je combattrai pour vous. Ce n'est pas des mensonges. Et il y a des locaux qui te confondent dans la macolanzambe, na passe la persécution, la humiliation. Kolela. Tata, mobali nango ngana suis na porte à mon nene. A yengingi, na simba ki lititite, kasate lo kote tata. Zabolo motano kutana lo bini. Alelisanga, zakomae. Yo vanda bela mobile nanga tata na kutika mobile nanga na maboko na yo ateko esali mibu boni mama o vandi na bosembo kolela kaka Nzambe nanga Nzambe ya Louisa nanga na Canada na Montréal Louisa o histoire nino surtout ba yebi na kati na Canada na telemisa Louisa na kati na église ya papa na biso matiti na lobi Louisa telema Louisa ngana zolo babatala yo mobali na yo likambo zalango sone kokweyaka bato bakotunaka qu'est-ce que tu as fait et tu diras Jésus Christ Seigneur Louisa Nzamba pambola et pas yo zali Louisa Nzamba pambola yo akasi bato nyonso bakaka moi sona ina avec Jésus tango tozana na bendele ndenga zakolela justice le nyoso yakatokende ngabi Louisa kende ko samba justice alokuta ozana juge suprême l'homme de Galilée
oyayebi yo fine depuis mobala bimakenda juge suprême ali lui ça akosala okotatola monene na nzambe mokolo mwana mwasi abengaki nga koyemba asalaka makambo elekelaka ba te nzambe makambo minene elekelaki nga bandeko babolingo lui ça azate asa adeplace moke akozonga bandeko boyoka témoignage na ye bakasi ebele bakolela lelo sambwa lela mona pasi batia probalo bandimi yango akomela mai na tonga tika baloba bakalifie ndenge nyonso yoko bakaka na nzambe na yo oyebi ye vandaka na makolo na ye bafingi batongi ozangili polobi Jésus Christ Seigneur lelo nazwa tamwali pate tata zwa lokumu mosanto na Israele nzambe na Jacob zwa lokumu nzambe na Daniele ya shindara basanta baba Jésus Christ est Seigneur. Alléluia. Jésus Christ est Seigneur. Nana nzambe. Motane langa likambo mwana mwasi ake bakotia ye biloko wana bapesa ki ake no tiakuna eke ipe atiaki ye mama o tata wana mwa koningana ya boye mensolo tata na kobabi mama mensolo yo mama boko yoka simana 2 mois et demi objectif nanga yala kinini kuna nde beba tango bakumbi eloko wana bapesi akende kotia esali e mwa zaka mwa succès tango susu kipe mikolo zo misuki zo mena mitano ekosila bandeko babolingo moto akomi na pota na se ya libela pota tofina pota antibiotiki yaka batonga yaka basukola batia nini esilio mobala kokosimba tabo esilio mobala bi mama beyo vandeli nini awa Yoko vandela wa dikamonini yango kozalaka ngano bebo. Ce qui est grave, écoutez-moi bien. Ce qui est grave, nga pe dele na nge sili. Tango nga na sina kamoli tata wana, na kamoli ye, na sili si atikali po swa pamba, na bi tata. E sili likambo na ngano e komo yoka na padoe, nga na kinde bongo. Tango na ko kamolo na kamoli yo na juyo, na sili shonga bi tata pado na boy baka tokingo e, pado pendana malembe o likamone komo ye bana. Njoka nena sa kamola kimoto. Batata batatoyo ya basopanere oboko lokaka peluzi ti leloe lo pende ti leloe lo mokongo ngayo toka kimoto na nzambete moto na nzambe moko atubeleka lo bipole ya bitango to vandi boye na fandi bako tia mabonza bako leka na kotala kaka nyima wane ngolo ba mokongo boyoka kieti ako calculer masasi calculer et pas ekokweya pa awande boko kalikambo bande ko babolingo jusqu'aujourd'hui bato bakwei batata bakwei likola masasi batata bakomi mbondolero likola masasi calculer masasi akeyo mama etumba ekalanga ngala tikote yo boyanga tata wana lela sakamoni o mokolo mwasi na kinoko tabilo mutala likambo ye mobali yako ya pena danger pe komele wu zonga mwana mwasi pe kuna na kendo lukanganga nganga ngo pe pa ya mbanda kabali bien formé azu photo ngana mwana mwasi to sali kabali photo ye yangoyo omuni ngana kala na mwana zai tala biso boko kalikambo bandi ko babolingo oh shilo zambe oyo nzambe nangai. Marie de Jésus, maman, s'il vous plaît. Okokamatela biso mokanda, pardon, mokanda na Osée 14. Kamatela biso Osée 14, maman, moi si nzambe, à partir du verset 1 à 3. Bana nzambe boyo kandenge nini tomi bomi, toke komiti kawapi boko tala. Mwana mobali kotoyo, avidami akamonami akomi poswa pamba, dépouillé. Akutani na brigade dépouillé yatiki à demi-mort. Moi si pekunale na salabonio solution nango benganga fatu alakawapi luka milimisato milimitano ale ate aki milijomi na luka ako luka milimisato kamata na pesi kamato kuchango mbala motoba kufa beba okili kama mokanda parolo batu kotangela biso na Dorcas victoire tata tangela biso mwasi na nzambe. Merci baba totangi makomi bana nzambe na mokanda na o
Jésus-Christ est Seigneur. Tobiboye. Israël, reviens à l'Éternel, ton Dieu, car tu es tombé par ton iniquité. Ok. Balobi, apportez avec vous des paroles et revenez à l'Éternel. Revenez à l'Éternel. Dites-lui, pardonne toutes les iniquités et reçois-nous favorablement. Nous t'offrirons au lieu des taureaux l'hommage de nos lèvres. L'Assyrien ne vous sauvera pas. Nous ne monterons pas sur des chevaux. Et nous ne dirons point à l'ouvrage de nos mains notre Dieu. Alléluia. C'est auprès de toi que l'orphelin trouve compassion. Amen, maman. Zamba zo benga yonde kotatola. Yaka kodenosa alobi zonga. Alobi zonga yake pa inangai mwana nangai nazala posa na yo. Zonga. Yaka kufungula motema. Marie de Jésus bandela sumukanda wana mama. Merci maman. To bandeli makomi ba na Nzambe toujours mukanda ya Osée chapitre 14 na verset Nous t'offrirons au lieu de ton de nos mains notre Dieu, car c'est auprès de toi que l'orphelin trouve compassion. Amen, maman. S'il vous plaît, Bandeko. Oui, allô? Bonjour. Allô? Nakangaki micro, s'il vous plaît, papa. Oui. Bonjour, maman Gracia. Bonjour. Maman, la bienvenue, maman. Depuis la Kinshasa, maman. Papa, s'il vous plaît. Papa, s'il vous plaît, Yokanan. Papa, Yokanan. Oui. Stala, oza mobile ou oza mwasi? Oza mobile, maman, oza mobile. Non, loba nenge mobile alobaka, s'il vous plaît, papa. On mati, on violé, on mati, loba nenge mobile alobaka. Bongisa, longola téléphone, tala, longola téléphone no pembe na ordinateur, papa, zala calme. Soki te na okata yo, parce que lele za mukola kobenga te. Na mona ki ndengo komela kinga, yanga na moni na accepter kokotisa yo. Longola, na moni ndengo komela nga papa, longola liboso ya ordinateur, no poussa na pembe. Loba malembe, zala na courage ya mwana mobile. Zala na courage. Merci, maman. Merci, maman. Maman, Danima nanga bafingi finga pishi, maman na kubomba te. Bafingi finga pishi, Danima nanga vraiment bafingi finga pishi, maman na kubomba te. Maman na kamba sono. Maman. Papa, oye kofunda baninga note. Baninga no batelemisa ki revolver po basi miso touche. Eloko yo sali babimisela ki munduki. Ah papa, o mati wana na oto, o mati wana pona yo. Oyo kili lo bani zote. Kende gauche droite te suki te na okata yo papa. Oye liboso Nzambe kolinga te okende hypocrisie. Lo bani kamoyo bengeli biso papa so mo dénoncer pona no kumu na tata, lo okomeli nga lobi mama s'il vous plaît. Na ngina lo bani kamu na zangi kimia. Alors, la kotisi yo. Maman. Loba kotanga koma mutute lo bani kamu na tata. Maman nazoki mosala na mafavuko. Nazoki mosala na mafavuko. Nazosala maman nalingaki nazala kaka PDG. Nalingaki nazala kaka PDG vraiment nazala moto ya bagrade. Baninga nanga baki kozwa nga baninga na mboka Brazzaville. Nake na mboka Brazzaville tokomi na potopoto. Tokokoma na potopoto boke kokutana marabu moko boye. Marabu moko kombo na ezalaki Adjedji. Azalaki te marabu ya Yombi. Azalaki marabu ya Yombi. Yombi azalaki na Brazzaville. Azalaki marabu ya Yombi. Azalaki na Brazzaville. Azalaki marabu ya Yombi na Brazzaville mama. Sikoyo marabu wana Adjedji, combien ezalaki Adjedji.
komona ye ajeje wana zalaki wana kutu ajeje wana za mwana nde mwana ya marabu ya ngwabi Marielle Ngwabi mwana ya marabu ya ngwabi. Merci maman vraiment absolument parce que moi j'aime papa avec ya Ngwabi avec marabu ya Ngwabi maman vraiment il y a absolument. Allô? Allô? ADD comment les a dit ADD marabu onga na yebi ajeja komanyi na marabu te bona yebi te soki siko soki mbola ni yoke nga na yebi Savané les grands frères oyo papa na bango atikelaki makambo Savané oyo ndenga na yebi na poto no ina poto maman poto letiko na kindeki Savané akufa kulutina kufa Savana kufa makambo te tikalaka ajeje. Savana kufa makambo tikalaka ajeje mama. Yeshiko ayebi feti na bon savana de quoi yeye pour koma mokonzi kuna faut se sacrifier mwasi na ye. Mwasi na ngato betaki na ye bana ni sapi mama. Ndena ye kusala betu na ye kusacrifier mwasi. Então não tem sacrifício não se não makambo ngopi na mpaki de esimbi na ngopi makambo ngopi na ngopi mama vraiment qui est déjà 9 mois mobile maintenant 9 mois akufaki nishiko vraiment mama ni makambo ngopi de na mpaki esimbi na ngopi makambo ngopi bana wana pengi tunanga kimobali et puis makape de chichute vraiment ya mwana kukolanda mapia na mama vraiment ina nina bila daka mapia na vraiment feli na pendeke na tuta mama na pidela que vraiment na bokoka ko mama na mabe te pasi na papa ozana mbula boni yo siko na na 37 ans ozana 37 ans siko moi si na kufi ça fait combien de temps moi si na kufi ça fait déjà na kulu baba na 9 mois déjà. Siko na yo sala kana masafko zalaki na grade onako oboni mo sino toko na grade nini na bimai mo sino na kuma DG na kuma PDG ta dona limete na kuma PDG ba mbongo meso ngani na njika kango siko zo sala na masafko. Oui, la vie c'est un masque, mais grade en que je m'attends en été. Bon, alors si tu n'avais pas coupé à bateau, mais à livrer, sur la classe que je disais que bateau va commander, de nager le coup là, mais j'étais à commander quoi, moi je me commander. Mais je suis comme une machine à discipliner pour se tenir à foutre la base. Na masafko ozana fonctionner na masafko na fonction ya livrer biloko so ni tayari na komi après la livrer siko mwasi na wana olivra ki ende ino sala kini système ni olivra ki mwasi katika makimali siko kama rabiana baidi sekinga na zokaka pusia umite de na kuchina hii na mali kama unataka pusia wana na mali na hii kama kumira après ndio na rumona siku ya makamioso ekusala na ndio kama unaji kuchina yake pusia na mali yake ndio mfano inaenda kutelezea tangu se déplacer moi moke nikinga kia kilejula na pilipili tangu se déplacer na siku hiyo na mimi pusia wana na fungu na chele na kaka mai tangu nili kwa kulala kina butubu na tangu tuzima mkagoya na mka ilishite kukemene la kendaki ya mwana Marie de Jésus de Dorcas Vita bozana motuna mama bozana Ah maman eza pasi mingi parce que tokotuna tato yo papa yo kokilokoluko koma PDG oza livreur
oza livreur oza na diplôme nini oyo oza nango papa osala université papa baza kotuna yo na mwasi na Nzambe papa yo livreur diplôme te yo livre mwasi mpo bato DG soki directeur ozaki na diplôme nini tata yanola nazalaki nango kaka D6 ozalaki na diplôme oya na diplôme nini tata te mama nazalaka D6 nazalaka diplôme d'état bongo papa yo kaka diplôme d'état papa na ngai eloko moko te diplôme moko te ya université eloko moko te papa otie likia epai ya nganga omoni sikoyo bisika okomi eza pasi mingi mama namoni lisusu question ya kotuna te nayebi te so mama Dorcas aza na motuna oui mama ngai aza na motuna ndenge natuna soki baza na bana boni oza na bana boni na mwasi yo livre tata alobaki misato pardon maman oza na bana boni mama Dorcas Victoire wakati oza na bana boni woboti na mwasi oyo akufi bana boni tobeti yo nyonso akufi bana misato atiki nga na bana misato atiki nga na bana misato sikoyo ngo nango mpe ya liboso bakomi koreklame lisusu deja bakomi koreklame ngo kisa te lisusu monana moko tonto misala yango mpe eloko mwa malonga namoni na nga te bazwi nango mpe bagrade yango te boye bakomi koreklame lisusu mwana oyo ya liboso mama yango naye kotinda tata kolingana silika te koyana makambo ya kolela te tata koyana likambo ya Yuda Iskariote te liboso ya Nzambe olela nini sikoyo yo fungola motema no papa ayo komolo baba komo reklame mwana eyalaka bote marabu ali soko tosala likambo na yo akosema mbeka wana yo pesi soki mbeka wana eleki nango siko bakomo reklame mwana seke okotaki mpe kindoki tata ya bamarabutage ya fétiche ezalaka opesi na droite opesi na gauche esimba te etali bango te sikoyo yo komi so bareklame nani akoreklame yo mwana tata explique nanu bien place wana nazo comprendre te mami nazo comprendre te oyelikosaka na bondoki mpe loba mpo obika loba papa oza na bondoki maman nous que le bindoki maman et comme ça nous avons dit maman je vais mettre la quand on fait makambo wana sacrifier moi finalement et comme ça nous avons dit nous avons que nous na chuba bazia ko ebisa na profession mwana na mali boso ya moi asimbisio tushikata oya na bondoki ya solo eyebani koloba te ke soki nalali nazo wana soko kenanga bona kati yo papa soki nalali nazo kende boye lobaka ke mama tangu na kende kikuna tata wana pesa kinga pe bondoki nga na yebi libota wana na yebi bango na yebi savane oyo koloba na saki mwa petit alaki nanu na leki alaki suka akoteka na magasin na yebi akoma ina marabute nga na yebi grand frère na yebi bango ba grand sorcier sikoyo yo yebi sande bato basimba kindoki ya poto na Brazzaville ya bango wana kulutu na bango tata penza ya tata oyo atikalaki na makambo nyonso lero l'autre akufaki bakobenge Tidiane si akufa na obi ebeta ye na Brazzaville wana na poto obi na lera bitumane beta Tidiane liboso ebeta ki mwasi na ye bu ekobeta ye moko pe mobali bakufa mwasi ne diara na yebi bango très bien libota wana yo siko ndenge yo zoloba wana tata eza penza bondoki nga na yebi bango na bukolegi na tango wana bondoki sikoyo yo yebi sande Tidiane si akovanda na Kinshasa bato ya Kinshasa bato ya Kinshasa na bon marché bazoyo kanga ndako ya Tidiane ti ezalaki na avenue de la prison 3551 ndako ya tata général Kulufa boye okota na mai ngalu wana ndako ya général Kulufa bonda yo koloba ya solo te yo yebi nde bato ya Brazza na poto na lingi nene biso pona biso ke na yebi famille wana
bato ya Kishasa bazo yo kanga na ni moto Tidiane si résidence ne alaki na bon marché na Kishasa na Brazzaville ba ki na poto famille wana nyoso na bi oyo ko bana ya mwa leki ya alaki koteka na magasin ki gérant ya mutasima bakamba ba magasin na bango sikoyo yo zoloba ke miki baso senga mwana bango soko kyo collaborer na bango fo ba peso bondoki alors soko koti bondoki papa wana bana no misato bana bomo yo ali boso nzambe sakola nzambe akangolo po awe pa yo mateza katiko taki na peso maluba loba la peso maluba Yasuri maman, ici na peut-être des qui maman na ko ko bende za ko na de boson za maman. Ya ni na ko tina de boson bende, de maman ngomba suma ngai vous Siko tata, OK, na comprendre que tu as aussi la sorcellerie. Siko na yina tuno na bondo ki wana papa pesi bana note. Yebi sanga banani oyo pesi ya libota no pe bondoki. Maman, les hommes d'aller, les petits dans la tête, quand les gens avaient des choses où ils avaient réclamé, il y avait une matin sacrifiée, maman, mais tout le monsieur de film la tête, maman. Moi, on a liboso PC, bon, moi, on a une attaque au sacrifié, bas colomba, mais au PC, bon de quitter. Mais papa, si ko za liboso nzambe bondoki ya bato wana yo tangi komo ezakaso ba pesi yo po komo pesa bato siko yo ndengo zali wana bana no lobi opesite oya liboso nzambe tubela po bondoki ya kasoko so sali 3 mois obandi pardon so sali 6 mois ba gymnastique choke sili yo po komo pesa siko yo ndenge oza wana osali na bondoki mbula boni Déjà, nous avons fait déjà 2 mois. Pardon? Ça fait déjà 2 mois. 2 mois l'année? Ça fait déjà 2 mois la bonne. 2 mois déjà la bonne. Papa, moi sinon tu coupes Folobi, moi sinon tu coupes ça combien de mois? Depuis moi sinon tu coupes. Moi, finalement, à autre coup, je suis déjà 9 mois, maman. Moi, je me suis dit que je suis dans la bonne. Et je suis connu, je suis comprendre, 2 mois de la bonne commune, je suis connu, je suis comprendre que je suis dans la bonne. C'est quoi, bon, moi, sinon, bon, ma qui est là, bon, moi, sinon, là, nos bons documents manifestent qui t'est. Oye, on m'y a pas quitté dans la bonne doc. Il a quitté. Siko tango yako yeba kozala bondo kibako sengo mwana bon siko awa bobiso na radio a Olandi biso ça fait combien de temps au côté radio Olandi biso na radio bikama ça fait combien de temps oh déjà un mois déjà na Zolanda ni un mois déjà na na kipe de cabinet qui nous a donné na sala di vraiment le tout na kota na kutubela. Si on a une tour papa, biloko tila ki moi sinon na poussière wana. Et elle a qui poison ou bien elle a qui fétiche papa. Pour le bien là la muka qui joue. Hein? Les gens qui poison qui fétiche parce qu'ils ont qui déjà bien préparé. Et elle a qui poison te yo mutapesa ki yo biloko wana otele ali bandoki wana ya ba Tidiane wana ya ba savane. Ouais. Ouf. Siko bana no zana bango yo moko. Nazana bango moko. Mais siko ina kubanga na mwana bisu ba kufenda. Ndio kubanga na pinda kibango pa koko na bango. Waki ni pa koko na bango na tika siko na ndako na koko. Ko ba ni na bango te ni na pinda kibango pa koko na bango. Tika na ndako na moko te na tata yo kamati bana no poyo que no tinde pa koko na bango protéger bango. On lobi pe bien on tinde bango pa koko na bango po ba mona bango te. Et tumbaye. Mais pour nous yo vandi na bango te pas yo za na zo sambela un mois yango yo zo sambela na une heure avec Jésus. Pour nous yo vandi bango te yo tinde bango ba ke no bata makuna un mois. Ba ke no bata makuna ya kamoni tata. Numéro ebimia ya yo. Papa, nalingi makamba kolela te.
Soko ya liboso nzambe makamakolela ezate. Akamakolela réalité. Nzambe aza nzambe ya mawa. Okwa kolela soko ya ki liboso nete. Ndengo za miso mibale matoi mibale makolo mibale pe okoloba. Oweleli pe omati wana ya nzambe na mawa. Yo kanisi ya sambisaka moto ndenge ya posaka bato ba question ngana otuno ngana otuno ka ponga na moto pe ba neto koko bondela pona ya lo bakika o nyoso ko violer aya tutani na ngai a dénoncer to tu kotanga makomi awati abikisami ngande na ko tuno pona na yeba ndenge nini na ko faciliter ta chose sakola bien obimisa nyonso liboso nza komba soki na insistaka te makama bondoki mbolobi yango te or que délivrance ya bondoki ezali ebe obimisa yango loba ndenge olobi wana. Jésus-Christ Seigneur. Papa, soki na sisi milulu awa, nazala mwanda mwa miniti na kobenga yo, kolala te olandinga, fukama simba loboko nona motema. Mwasi na nzambe Marie de Jésus Dorcas Victoire, tokotombola mingongo, tokosenga mawa na nzambe likolo ya mwana na ye babengi nzambe na mawa, toyoki awa, ndenge nini, tata lobi na biso makambo. Ete, oya kokima kwa ye pa na ye, akoyokisa masoni te akokangola ye aza nzambe na mawa yangwana tokumisa ye tobenga makila na ye totalise ye alobaki kende koganga mwana na moto akondima ososola ke zabola kotungisa ye ye moko nzambe alobi akokita kokangola ye tokei kobondela nzambe. Prie au nom de Jésus. Mosanto na Israel ekosila libota na Yuda toye kotika mwana na yo nzambe yo ayekomi bwaka epai na yo ayekomi bwaka na makolo na yekolela nzakomba tala mwana no yeyo nzambe na ngai tata mwana no yeyo ayekomi tika papa afungoli motema na ye nzambe o nazobelelo nzambe na Dorcas Victoire nazobelelo nzambe na Marie de Jésus nazobelela yo nzambe na Chantal Muchipai nazobelelo nzambe na Mbia Astrid nakobelelo nzambe na Lydia nabelelo nzambe na Jean René nzambe oyo tata nzambe oyo tata makila no esopa na kipamba te mpona mobali o tata lekulusu makila no esopa na kipamba mobali o abika aye kotubela nzambe na nga afungoli motema ya sakrifie mwasi mbeka epa na ndoki Seigneur kaka mpona bozwi ya mokili o tata. Oh, Shiro, tata, wasu ake ya tikibana, wasu ake ya tikibana nzambe na ngai. Soki mwasu azalaki na nzambe akokende te. Soki mwasu azalaki nzambe nasama pipi na nzambe akokende te o. Nzambe okamawa, tata na beleli mawano tata. Nzambe na ngana tikibano na maboko na yo. Na tikibano na maboko na yo. Bano batikali nzambe zipamba na mapipi no tata. Yo ndoza capable ya kobatela bango nzambe. Tata oyo tala makambo ya sali papa. Tala lelo ko sengo mawa yo keleka mawa. Bena sengi yo ndo batela bana. Obatela bafele bave. Obatela bafele batikali ya. Mamo yake ya tikibana ne mobeso ake mobeso. Atikibana ne tata tokolo bani nzambe yo kamawa. Limbisa mobali o papa. Atubeli liboso na ekokwela makolo no mokozi. Yokela ema wanzambe. Yokela bana wana mawa tata. Shiro. Yaya. Yesu. Masia mwana pate. Bana batikali yaya. Kolonanga. Zambelanga tata. Batela Yesu. Zambe salabanongolu papa. Salabanongolu Yesu. Salabanongolu tata. Oh Yesu, merci. Au nom de Jésus de Nazareth éternel, notre Dieu. Oh, Jésus, tu es Dieu. Nous ensemble, Seigneur. Merci, mon santo. Bana na nzambe baso baebozali kolandanga bisika biso tozali biso baso tokei na mabolongo tokende kolela mawa na nzambe bisika biso baso tozali tokei na mabolongo nalingi na profite na occasion yo tokende kolela mawa na nzambe kende kolela mawa na nzambe tala omiyeba tuna nzambe loba papa nino basalaki na bomoi na ngai soki okufisaki bandeko yo yebaki te kokufisaki ndeko akufaki na likambo bandeko
Combien de personnes tomoni lelo bakufi boye? Bazali ebele alala kipongi na mobali ala mukite o. Bazotu na mobali bolala kina mwasi ndeni mwasi ala mukite mobali akolia monoko. Bandeko babolingo botala likambo yo Mobali akene kotika mwasi mbeka. Kaka pona grade directeur. Lelo mwasi aki atikibana. Atikibana bave, atikibana. Baolfele. Bandeko babolingo. Tokende kolela. Tu évite ta mususu yo lia biloko aboembala na mbala nzambe na batela ki va protéger ki yo. Tangolo yembo ezolela, ezoyembalela, tala bomo ina yo, tala ba crime na yo, tala vino tambusa kineni tolela, lele za moko la repentance bandeko. Soko simba ki bi simba, soko simba ki ba poussière mama, otia ki wapi to ki ba témoignage ebele, bo ki onga mama na bino na tatoli, bo ki pe ekoti tolela. Israël est kosina libota na Yuda le roi des rois. Zambe malamu zambe na kembo mozali sila likolo na setata. Na ye kolobelo likambo zambe na bomoyi. Na ye kolobelo likambo mo santo na Israël. Na ekotaliso banano bango tata. Banano bango tokwei babolongo liboso na nzambe. Toleli mawano tata. Toleli mawano mo santo na Israël. Toleli bolingo na yo Père de gloire. Merci papa pour te okeli biso mawa. Merci papa pour te okango libiso nzambe. Merci papa pour te oyano libiso nzambe. Ezala balano ebele bali akite papa mokolo na lelo. Mokonzi na kokambo bamela kite. Ebele balobi mama tokolia kasuki tosilisi milulu. Pambola mana nzambe mwana no mokola moko tata ebele babetisa mimitebo bakoki komatala ngomba ko denoncer ba crime kasi na sengi no nzambe banso bakena mabolongo basalaki ba crime na lolenge lelo ezali mokola le pardon c'est une puissance qui libère lelo ezali mokola de la prison à la liberté Seigneur likolo na ba crime obanano ba tubeli nzambe ceux qui bakotaki na ba prison spirituelle Seigneur kangola bango na kondimete nzambe ebele na barano bakangolami nazana kondibete nzambe o salia minene pe ko continue ko sala minena bomo ya banana yo Shilo merci tata nzambe na ke ko prophétiser dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth makino e ganga kina kwa e simba moko la moko e sopana likola moko la moko e sopane petola bisika nyonso prise kwa kotanga yo na kombo na Yesu Kristo zibomo na kombo na Yesu Kristo ensemble. Merci mon cousin Kem. Lilo bano ya kapambate Seigneur. Et bele na bana non zambe na kata repentance sincère ba kangolami. O komi ba kombo na biso na buku na bon moy. Zambe. Merci pour la alliance nouvelle na biso bana na yo tata. Toke ko pambola yo, toke ko kumisa yo, toke ko betela yo maboko. Koloba ete Jésus-Christ Seigneur. Jésus-Christ Seigneur, notre rédempteur vivant, le Dieu de Dorcas victoire vivant, le Dieu de Marie de José vivant, le Dieu de Jean-René vivant. Alléluia. Merci Seigneur. Merci Père. Merci Père. Bana Nzambe banso baye bozalaki en direct à 3W Radio TV Bikamwa. Zambe na bomo ya pambola moko na biso Zambe azali Zambe akotikala Nzambe toko kende ko kabwana na nzembo ya akuna Mungu kama wewe e na Nzambe moko takokani na yope akozala te bandeko babolingo yango na koyebisa bana na Nzambe banso lobi ezali mokolo na jeudi lobi ezali mokolo na jeudi ezali mokolo monene bana na Nzambe oyo n'a qu'à parler sur le fétichisme dans l'argent. N'a katina mbongo ne baby simo kilibandeko. Je vais parler des points. Le sexe et l'argent. Yangona banana nzambe ezali likambo moneno eko kangola banana nzambe soki bazwi connaissance na yango. Lobi toko yoka ndenge nili banana nzambe batekami likolo ya kosomba mbongo. Lelo ba ONG eko ya ebele ko defisa ba mbongo eko kabola ba mbongo. Yango na banana nzambe boko yoka nga mama na bino na pe bino témoignage lobi ya moto atekamaki likolo na sexe. Bande ko babolingo ya liye mokote mena koloba liloba ya moto moko pe esalamaki na bato ebele kati na bomo inanga peti lelo ezali ko salema yango na yoka mawana ndeko na yo
era bato ebele lelo maladi ebele na nzoto espoir na nini batekamaki likolo na mbongo lelo mimbondo bapauvreté bokauki likolo ya mbongo baseliba ekoti bato likolo ya basexe okendeki na nani lelo obalama me na mokili okoluka obalama mbala mibale ndenge nini yango na bala na nzambe na sengi na bino benga ndeko no na kokoso ya makambo ya lolenge oyo oyo asimba bambongo ebele mpe lelo azwaka zumo ya kosimba ni un franc aye alobi ako comprendre. On ne peut pas combattre l'ennemi si on ne les connaît pas. Que Dieu vous bénisse tous. Bana nzambe bobo sanate bana Hollande. Toujours. Milulu na biso ya les 11, les 12, les 13. Nakope sabino soki nzambe akosunga. Lobi na pe sabino numéro à téléphone nakope sa adresse makamonyoso. Pe spot na biso ko banda lobi na katina 3W Radio TV Bikamwa. Lobi ta on pe sa message otika na katina Facebook. Que Dieu vous bénisse, Jésus-Christ est Seigneur. Tous appel na milulu na avril na mboka Suisse na Lausanne. Que Dieu vous bénisse, borozo enseignement nyoso pe bomona ba fiche. Que Dieu vous bénisse. Tozo keneko kabwana na nzembo oyo ezali nzembo mo prophétique. Zambe moko alito akokani na yo e na nzambo akokani nete pono ya zosala na kati na biso na kati ya Radio Bikamwa, Facebook Bikamwa na kwa biso mwana na nzambe soko za na Facebook e katani ko banga te kotambala mona 3W Radio TV Bikamwa 3W Radio TV Bikamwa.com ezaka toujours connecté boza na Facebook boza pe na radio direct ce qui katani au rejoindre na TV Bikamwa. Ceux qui na TV Radio Bikamwa katani yo au rejoindre batoya Facebook Bikamwa. Que le Seigneur vous bénisse. Jésus-Christ vous aime.